Biso ya bakuke fo tokoma ye akoma papa na biso. Omona ba niveau ba manquement. Moto oyo mona okotaka libala na Brazza. Yo okoma so papa ndeni. Akotaka libala oui. Eh, akotaka libala epa eh, eh, epa tonton tonton akufa epa tonton yani. Na rond point du Fuji epa tonton yani. Ye kasi yango ekoma kotraumatiser koloba loba ebele ebele. Ofandaka boye o mamilo mo abimi boye akenda wapi? Oh, mamilo mo abimi boye oh, oh David moko boye oh, mais c'est quoi cette histoire? Oh kuna oh isi moko boye soki mona makelele oh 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 nani Gomez Gomez atoleli okolela nani? Nzambe alobi Bible eyebisi biso nakozwa babinemi na bino nakomisa bango ba marche pied donc nde baza wana osila atambola likolo na bango. Totala bango no na deuxième A. Donc to embrasser bango mbala moko. Embrasser bango mbala moko te, totala bango na deuxième A. Ozo comprendre? Bakozala mpe ba vrai, bakozala mpe ba faux. So toye ata na niveau d'étude. S'il atanga bien. Yeah, mais l'école bien. L'école bien. Atanga l'école bien. So so tali kaka teint ya sila o comprendre que et puis chaque temps on homme la miliki afaka ya classe. Et voilà, très ravi de vous savoir nombreux de partout, partout où vous me suivez. En ces net moments, les Habacucs de partout, les Habacucs de Maman Sila Bisalu Bekam, Pomba Sen, tous les problème T. Un grand merci à vous de partout, pourquoi pas. Dire un grand merci à Maman Sila Bisalu Bekam, Pomba Sen, Bobin Zambé, Bango, Docteur Sissi, toujours. Je dirais aussi un grand big merci à maman, maman, maman Kati Kanika, maman Elimbizi, maman Cécile Djama. Un grand big merci aussi à Dorcas Bolokoko, la patronne. Je dirais un big merci à notre président, président Yoshua de Habacuc, et aussi à maman Zozona Ande, Boza Ebele de partout. Balobi, Mamida Shunzungu, Mamida Shunzungu, je te salue depuis la France. Je salue aussi Sandrine Bebonga, ma grande sœur, Sandrine Bebonga de partout, partout, Hollande, tonton Sam, l'artiste, na Bolokoko officiel TV, un grand merci à vous. Aujourd'hui, tonton Sam, l'artiste, je suis passé à la plateau, nanga. Je suis avec Elvis Mbappé, hein, il y a pas mis bien à Bissa dans Elvis Bissalou, d'où on va vraiment essayer de beaucoup parler avec Elvis. Ton bête appelle ma solo, ton panza panza teke, ton roloba parce que ce sengito loba. Toyaka nde koloba parce que biso toza mieux placé ya koyaka koloba aussi to bosana te que bientôt là les Habacucs, bientôt là SB, bientôt là Sila Bisalu Bekam na kati ya France pour na spectacle na ye donc na Maribel donc biso tout cimenté collé serré toza wana. Fallait amemaki bato, atindaki ba, amemaki bato délégation ekendaki poto. Papa Hervé ndenge moko tour ya SBP. Donc so oza vrai. So bundaka lokwa ba tonton Sam l'artiste ba chargé de guerre. Okozwa pe chance tongolo, ya kozwa pe na billet na yo to visa na yo po okende mikili ya poto. Elvis Mbappé, je dis bonjour et bienvenue na Dorcas Bolokoko officiel. Voilà, bonjour Sam l'artiste, bonjour na batutu. En tout cas mikolo bato bazo mesana kobenga nga Ngwabiri. Ngwabiri donc en tout cas merci na ba na baba cook du sang de père et de mère. Opena bazara ya makila merci na ye moko Mams, grande sœur propre, la PC Mote, Sila Bisalu, Bekam, Pomba SN, la PC Mote, Pena équipe Mobimba, il y a SB, O Bazala qui vraiment là. Lubumbashi, ba pesi so des spectacles ya Kafu ya bien makasi, bazongeli biso pe na mboka en tout cas esali vraiment kitoko makasi vrai artiste bayebaka ye na scène. Na scène, scène yango pe ezaka oyo ba, ya ba tournage ya TVT, ya ba spectacle. Na ba spectacle nde bayebaka mpena oyo aza vrai, oyo boye aza pena moi tantôt plutôt. Donc ça veut dire que na profité pe na occasion. Ya kopesa mbote na Sam Kuku le nécessaire motema ya mama Aimé Kuku. Sam Kuku le nécessaire motema ya mama Aimé Kuku. Ye to bengaka les bâtons de Moïse, baxela 3 fois nécessaire. Papa Pio, donc ye ba komo nyonso eza ye parce que azalaka nécessaire quoi. Na pesi pe mbote na Dorcas Bolokoko, Dorcas Bolokoko na pesi mbote na mona ekala na biki makambo za vraiment kitoko makasi donc Bato tout oyo baolanda Ngwabiri Elvis Yafule Mbappe de la presse congolaise, nalela bino fort. Bravo. Merci beaucoup Elvis Mbappe. Tokotaka na mama likambo na biso, tobeta penza masolo lelo oyo. Tomoni makambo bimi ebele ebele na makambo ya ndeko na biso Sila Bisalu Bekam. Bato bakoloba, bato bakofinga, bato bakotiola. Je sais pas, quand tu prends ça déjà, ozwaka yango ndeni ntango bato bafingaka sp, balobelaka ye de tout et de rien? Eza na adage moko baloba, babambaka libanga na mango etela sam. Soki baocritiquer yo te, soki baotonga yo te, soki oza nil. Soki mpe bakombe ezoyela yo te, soki oza nil. Mpo ani bato ya théâtre baza ebele, soi-disant bamilobaka misusu kuna ngai ya patrona, mosusu kuna o ngai soki nini, mosusu kuna ona. Mpo ani bato batia bango ka te, bato tu miso bango ezalaka pa Sila, parce que Sila aza étoile ya théâtre ya Congo. Sila Bisalu, moto azoporte garant ya théâtre ya Congo. Donc ça veut dire que yango faut balancer kaka bapierre epa na ye. Bato bacomprendre yango te. Nga déjà na etake Ngwabiri, nazwango déjà na baangle, nakomprendre Sila Bisalu bamenasaka ye parce que ye aza kaka Ngwabiri. Donc aza moto oyo amonaka makambo mosika. Yango mona mikolo naobenga ye multicolore, naobenge caméléon, parce que aza ena scénario te to scène moko te to rôle moko te ekotrouble Sila Bisalu. Nyonso akosala yango, donc c'est normal. Yango moni nasengaka na babacook, tosalaka baprière mpona Sila, parce que Sila aza menacé spirituellement et physiquement. Bato mosusu balukaka ye na ndenge ya molimo, bazwaka ye te, parce batama epa Nzambe. Bibomba bomba ye, bibomba bomba ye, soyo abomba Sila. Siko ere baya na ndenge ya système boye, bakuta mena baluki nga na butu, esimbi te, bitumba ya na lili esimbi te. Baya nango siko na ndenge ya physique, na ndenge ya physique. Yango omonaka oyo kuna aleka na baémission ezanga motu na makolo, nkombo ya Sila, oyo kuna ezala boye, nkombo ya Sila. Yango mo mpe Nzambe aconfondre bango. Tourbillon titre na biso wana ezongeli bango na bavoice. Ozo comprendre? Donc ça veut dire que eme bokobundisa Sila, ya garde nde kaka silence, parce que Nzambe abi garde silence, nga éternel Dieu nakobundela yo. C'est pour ça omoni Nzambe ya lola abundelaka Sila. Ozo comprendre? Omoi te bango na bango kuna mituta na misa mitu kuna, oyo kuna, oyo kuna, mutu moko te atongaka ye moko, atotongaki na bango na bango. Ozo comprendre? Mais nga na nyonso wana, na nyonso wana, bapropos teni eza koengage nga, nga na asime nga Ngwabi. Ngai moto aza tête ya trouble ya Congo eza groupe Simba. De deux, auteur c'est papa Elombe. Wana pembe nga na sono vérité. Mais baobi baplainte ezali, yo banga no plainte. Problème eza te. So plainte, bon, plainte eza ke batiolo lisasi, babeto masasi. Plainte eza eza convocation, baconvoke yo. Oui, na assume boye, bosoli. Moto aza likolo ya mibeko aza te. La loi est dire, mais c'est la loi. Soki bapropos na yo ezalaki mabe, moto adversaire na yo approuve ke tout ça boye boye boye, oke prison, oke cachot. Prison mpenza nango te, place bato bakokufa. Prison mpenza yango place mabe te. Donc papa Elombe, mpo nini nazobake papa Elombe aza auteur ya badésordre nyonso esalama? Parce que lelo so totali bavoice, totali bamafinga, baekire, bamafinga oyo nyonso esalama ya mabe contre Sila, baaka bana ya groupe Simba. Ozo comprendre? So nazongi lisusu mwa nsima moke, mwa nsima moke mpena moke moke moke, papa Elombe alobaka cette fois-ci na bato bakosakana na bana ye, akolata nini? Toge. Mais tozomona bana mike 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 mike, tozomona bainjure ezosalama na nkombo ya Sila oyo aza yaya na bango liboso. Totia na contexte ya bongo, yaya na bango liboso. Ese papa esala ti toge? Papa kuta encourage kuta avanda na mwana wana ya bakolo mayanzi wana, Davina na feti, bafanda esika moko. Donc yango moni sikoyo kote na bike ye mutu aencourage babiloko wana, parce que na kati ya ndako biso tozalaki, papa biso aboti biso mpe ebele, ma père aboti biso ebele na bamama différent, mais tonovanda biso nyonso na ndako. Badispute ezangaka te, mais moto akotisaka silence na ndako ezaka papa. Di tais-toi, yo yo ozosakana oyo ya na oti eza mbala suka na yoka bote yaya. Oyo mpe leki na yo, yeba ndenge ozala baleki. Mama okimi ekotisa ndako. Ere ye azomona babiloko wana nyonso esalama, aoréagir te, aoloba te, seke ye moto aentetenir bango basala biloko wana. Papa abimaki, alobaki. Alobaki nini? Alobaki nini? Papa, tika babiloko wana ozoloba wana. Papa Elombe aosala hypocrisie. Aza motu ya deux points deux mesures. Hypocrisie azosala pa ya bafan to pa bafan na bato bamonaka ndeti aza soki nde, mais biso bato toyebi, toyebi azalaka ne pour belle vie wana, vérité. Mais nayoki kena Bellevie basola susu te. Lukuta. Yango yaka okumisa mama. Baprovision eyaka ndeni? Batielaka vie provision. Ah, seke Bellevie atielaka Papa Elombe provision. Yango Papa Elombe alingaki makasi. Akokumisa Kalunga. Kalunga na ekole nini oyo bana bazongi classe ata 15 personnes bakoki te? Mais wana vérité nga nazoyebisa yo te. Bapesaka nini? Tokende ata 15 bana bakoki te, ekole bongo ekole nini akokumisa? Atie pene ofele abi na baekole mosusu ofele eza kuna, baosenga mwa badroit moko boye, mais pene ata droit eza te, ofele mais pas même 15 personnes. Okokumisa ye ndeni? Eza jalousie, ezaki motema mabe, bazobundisa étoile oza kati ya Sila. Lelo coupe Simba mobimba fa bazala na fier ya kozala na motu lokola Sila wana mpenza, na logique des choses ke ate. En tout cas te, tozalaka na ene na biso, eza lokola bana ya Wenge Maison Mère nde baka fier ya kozala na Ferre na bango, baotala te ya mokolo na biso ye, parce que mais bino kaka nde bokóma so kobundisa ye. Ovandaka boye, o mamilo mo abimi boye, akendaki mamilo mo abimi boye, o Davide moko boye. Mais c'est quoi cette histoire? Okuna o isi moko boye, soki mona makelele o nani Gomez atoleli, okolela nani? Ovandaka bocréeleka baproblème emne, boutya bakale. Nzambe aolonga bakale wana, aomatisa ye. Nzambe alo Bible eyebisi biso: nakozwa babinemi na bino, nakomisa bango ba bamarche pied. Donc nde baza wana, Sila atambola likolo na bango. Ozo comprendre? Eme bofinga Sila, Sila auti kosala baspectacle. Eme bofinga Sila, Sila kamiki te poto spectacle ya monene. Eme bofinga Sila, Sila azozwa batrophée. Eme bofinga Sila, azobetaka bafilme ya danger. Bomonake bosala eloko te, boluka mambo kosala, baluka mambo kosala, baluka mambo kosala. Donc c'est ça. Mais tonton Elvis Mbappé, merci vraiment mingi na bato baolanda biso, olanda biso ya Dorcas Boloko officiel. Bosabonner, bopartager, bolike, boaimer et ça bien. Ndeko Elvis Mbappé, tovanda nano mpe na affaire ya baaudio. Lelo baaudio ebimi, bapanzani, Gomez aolela. Est ce que pardon ya Gomez epai ya bandeko oyo ye atongaki, aposte à Papa Elombe, aposte Grâce Luzolo, aposte ya abenga, abengi Grâce, abenga Grâce PD. Moto akata yo, moto akata yo, ozobenge PD. Grâce Luzolo akata ye. Oui. Oh, na confirme yango. Mon ami Grâce, je te salue à Luzolo. Apalola ye. Donc Grâce Luzolo akata. Oui, yo obenge PD, lobi ata wana napesi mbote na ya Gola, ya Gola abi nataki na émission moko pa Lekechu, abi azolelisa kutu. Donc Grâce Luzolo akata Gomez. Makasi, atikali na défaut mabe. Apalola ye ya mabe. Mais kosenga pardon, asengi pardon. Pardon mosusu fo totala yango na deux angle. Pardon mosusu ekozala sincère, euti mpena na kati ya motema sam. Na bapardon mosusu ezalaka bakolela na ezala balarme de crocodile. Ozo comprendre? Quelque soit, quelque part ti mpe nani Simeon apesaki ultimatum, fa senga bapardon. Ti asengi bapardon, seke azose reproche mpe na eloko moko boye. Celui qui s'excuse. S'accuse. Donc ti as'excuse bongo na bato oyo alezaki, seke as'accuse déjà ki eza mpe vrai. Ozocomprendre? Na nyonso wana balamba balia ya biso etali biso te. Bando osala bacomplot, e basala bacomplot na bango kotonga biso ozalaka, mais bango moko Nzambe akoteli bango, bakomi kobimisa tourbillon. Tourbillon akoteli bango, bango kobimisa babiloko na bango. Yango omoni na kaka na baaudio na bango. Sam, nga tokotonga matondo nga moko te, fo tozala mibale. Mpo nga so nafandi boye, bayebisi nga Sam aotonga ngai, naotuna moto wana boyo obakisa ye nini? Mpo matongo ezalaka bien, fo kozala mwa 2 mois, 3 mois, 4 na yo moko otonga ndeni. Donc bazalaki bango mibale, ezala Gomez, ezala Simeon, babandaki kotonga. Mais Simeon azwi kaka nde bavosi. Ya moninga bapana ebongo oyo aye oyo ya noloba ezanga te. Soki ngai efa bana obimisa no oyo aye amisengeli pardon, après abimisi ya Gomez te, tokende yango bongo. Nayebi te so omoni tosala ndeni efa abimisa mpe oyo aye. Mais Gomez fa posta kuna, aposta obi nsima yo obimisi kaka baaudio na ngai, bongo ya yo. Bomo, c'est ça. Donc ça veut dire que Gomez ayebi ke batongaka na Simeon. Donc oyo Simeon abimisi, ye accepté, oui, ngai nasali yango, mais Simeon mpe abimisa ye. Mais entre parenthèse, Simeon abaki bavoice eza ebele. Simeon, na osenga na yo kobanga kasho wana te, parce que obimaki na otaka moto abimi na dimanche, esalama te. Obimi papa babiloko nini, comment dirais-je, ba babiloko nyonso ezali, baaudio nyonso eza, bapreuve nyonso eza, bimisa to wana posa matière. Donc toyebi deya liboso obimisaki leka yaya, nazolela ata photo leka yaya. Est ce que na succès nyonso leka yaya aza nanga ako, mais azalaka na yaya likonzi ya famille? Yaya likonzi ya famille na mai makelu mpongo mpe bateki yango moins cher. Ozo comprendre yaya nini? Ozo comprendre yaya lela ata photo, toyebango te, ça date, eza ya kala. Alors esilaki na makambo naye bavoyage wana à l'époque, naze pas epa okoko na bisi. Mama Olanga bakenda, mais ye tellement Sila koma lokwa cauchemar na bango. Déplacement nyonso ya Sila etiaka bango mal à l'aise, epesaka bango palpite. Ale ere ake kuna, akokuta so na bankela. Bankela. Ya Nigeria, babiloko mwa mike mike. Sikoyo tala, sikoyo osila kanga foto banani, Edoxi, banani, bastar wana minene toyebi oyo ya danger. Ozo comprendre? Donc ça veut dire que omoni wira so nayeba nzebo moko boye, kokota bonganga te, okoma lokola Sila, koboma moto te mpo okoma majorité epli po osila aza na bato ebele. Keba na bisimba nsima noki okokende sene pepe. Yango namonaka exil neti motuna esalaka bien te. Toute autorité vient de Dieu, toute autorité vient de Dieu. Sila tiaka offrande, asambelaka, asungaka bana bitike, bamama, baveuve, mais elekaka na caméra te. Eza te le roi ya Bellevue songo akende kopesa bato biloko, caméra ye wana azosala cope. Et surtout komitungisaka te na succès ya Sila Bisalu, mpona Lubumbashi bayambaki ye lokola roi. Ushbe reine, reine kota de la forêt, lokola reine kota na bate. Ushbe, Ushbe, Mnel Jackson. Ate aza aza te, oyebi kota meme biso na entre parenthèse na spectacle wana, kota meme biso ngando azele kote mosusu. Sila faut pas immortaliser. Normalement na nde aza boye, nazobule na ata na rond-point Berveli. Basala ata basala monument ya Bandal. Bala lupango monene ya Bandal. Bala lupango na bango. Baa mpe mwana ville. Aza mpe mwana ville. Ompa basala ata monument moko ya Sila wana. So wana te, omoni so uti kota bafali, kota ba exil sundi, omati kote ya Vodacom na rond-point. Wana kote ya bara Macron. Nani? Kote ya bara Macron. So babilo mwa bon, batie batia batia monument ya Sila Bisalu mpo azomérite. Sila Bisalu azomérite. Les abakouk, ngai na osengaka eloko moko, nasenga yango na bémission tout, tosambelaka mpona Sila. Mais pendant tout ce temps, s'il est persécuté, pendant tout ce temps, s'il a fingami, atongami et ba, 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 ba jeté crachat dessus, mais est-ce que s'il a, pourquoi pas un jour, donc pourquoi pas ayape un jour pendant koloba? Jusque-là, si la SB a gardé toujours silence, ça veut dire que azo respecté toujours maloba Nzambe, le bi garde silence. Donc yaza na ye bino bofinga, bino botonga, mais yazo garder le cas silence. Kasi Sila omoni atangaka Bible, c'est un serviteur de Dieu, servante de Dieu. Servante. Servante de Dieu oyo moto ayebi vraiment liloba ya Nzambe, aza moto oyo asalelaka Nzambe, atangaka Bible, arespecte kaka maloba ya Nzambe. Nzambe ere alobi ke garde silence, ngai éternel Dieu nakobunda mpo na yo. Mpe alobi lisusu, nakozwa baennemi na yo, nakomisa bango bamarchepied na yo. Sosila koloba nini? Yo osala ndenge makomi. Mais sikoyo lelo oyo bandeko presque ya maboke oyo base pencha ngambo wana, tolobaka lelo bakoma ozwa conscience mpona olobaka non, s'il azalaki vrai ndenge tomonaka na Bible, bayebisi biso ezalaki ntango babomi Yesu na ekulusu, ezalaki na soldat moko. Sikoyo tocomprendre ke bato mpe bakoma comprendre ke Sila mpenza aza malembe, bazocomprendre mais Totala bango no na deuxième a. Donc toembrasse bango mbala. Toembrasse bango mbala moko te, totala bango na deuxième a. Ozo comprendre, bakozala mpe bavrai, bakozala mpe bafaux. Donc bato tout oyo bachange na mbala. Bachange na mbala moko, faut totala bango na deuxième a. Tokoyamba moko te, koyamba bango, kocaresse bango, koembrasse, non, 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 non. Totala na mise ya quarantaine, totala bango, est ce que bavrai to bafaux, mpo Nzambe akolakisa biso. Toyeba bango tu. Mais Bible etaki basala Nzambe, Bible eyesa biso banguna na biso bakobongolaka kaka maloba, bakobongola maloba. Yango tomona Sila koloba eloko te. Soki boye bofingi Sila, Sila nie ngai leka yaya na oya na abeta biloko. Sam aoya kobeta babord, ozo comprendre, kote akutelaka. Ya kolia ezangi, ya komela kozanga, mais ya bordure ezanga te. Mbamo kobeta madame Sibolo mpe akoya abeti, ozo comprendre, misolo akobeta, okomona ya Gola mpe akoya koniata babord. Otala boye esagaya mpe Stela Soman akobeta babord. Donc tozaka ebele, comprendre omona na litutu Géri monoko solo azoya koloba ke bakobaka moke, nga mona okonte na aka te. Géri, yo tolela bolingo pa Stela. Stela ozongela te, mobala monoko solo bongo, mobala kele bongo ya baéjaculation précoce. Merci beaucoup, merci. Azolela pa Stela, sombela ta la gomme, aza na lipapa te. Merci beaucoup. Tala Géri Cobek, soki Cobek. Ofula ye po ani? Te, nazoloba nde nafule te. Ozofula ye. Naobimisa bavoice, eza nazolela. Te, mais ozofula ye, ayebani. Te, nazofula te, nazoleka ano critiquer babakuka. Géri, c'est qui? Est-ce que c'est éjaculation précoce? Est-ce que nga avanda na loba? C'est une éjaculation précoce. Oh monsieur, c'est quoi ça? Ozolela basombe ata lipapa. Géri, c'est qui? Géri ayebi français. Merci beaucoup, tonton Siliki. Donc on est en direct à Dorcas Bolokoko officiel sur YouTube. Donc bato bolanda biso, bo comprendre que toza vraiment en direct na Dorcas Bolokoko officiel na YouTube. Ndeko Elvis Mbappe, lelo oyo nde makambo ezokende, tolobaka eza na bato mpenza oyo babomi maboke to toloba nde? Parce que makambo ndenge ezokende, okende na bien te. Oui, ndenge ezokende bien te. Eza na quelques personnes oyo tobenga bango ba empire du mal, bato oyo basala clique na bango, bazwa na bureau mpona koplanifie ndenge bakobebisa théâtre ya Congo, ndenge bakonuire baartiste ya Congo, ndenge bakonuire numéro 1 ya baartiste tout ya Congo oyo eza Sila. Bazokendaka na barestaurant na bango, bafutaka bana basalaire, mais na temps oyo bango baosala babiloko wana, Sila sikoyo na temps wana SB mobima baovanda, baoraisonne ndeni bakobimisa théâtre na ghetto, ndeni bakosala bafilme ya kitoko, ndeni bakosala batourne, ndeni bakosala baspectacle, ndeni bakosala le meilleur oyo ekosepelisa bato. Donc eza na clan moko boye nde bazoya kobebisa théâtre ya Congo. Yango omona bato bazouta mpo na bango kuna, bazobongola maloba. So otali Bijoura, ayaki acomprendre kuna kuna bakosa ya ngai. Mais toyoki kaka ye moko Bijou yango, Bijou babongisi na yana Therese ya nana babi babongisi. Bon, etake bana ya Nzambe, kobongisa eza na mabe te, mais ya Therese ya bambote na yo zalaka ngele, ozo comprendre, singa so ekatanaki, ata bokangisi yango, bocomprendre lisite eza. Lisite eza, bokobenda mpe. Ekokatana. Donc zala ne kaka na baréserve. Yo ozomona tata Ibutu, tozala nde na bakebakeba mpo na toembrasse mpena te, tolo bavérité. Akomi mpe propre, azalaki bongo. Namonaki na émission moko boye, alati elamba sika na biso. Bon. Ibutu akomi propre. Nande Ibutu azali ne mpe mutu asouffrir. Banda komi ya bakoki, Ibutu akomi wa propre. Bakoli komoya. Bakoli akomolata kitoko, alata bacomplet Ibutu. Alati elamba ya sika, natalaki émission, alati elamba ya sika na bi, voilà. Mosusu namonaka na bongolo, me na bi, mais garçon akokufaka mingi te, poussière na makolo, lokwa mama Bela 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 Bela, poussière makolo, azotambola, azolobaloba nzela nzela na bia, mais dépassé. Dépassé. Mais ere aye, omoni ke akati suki. Akati suki. Propre teint changé. Ah, babako. Na mwasi na pota ozongeli mbama. Mais nazo biso epa bakook, ya tout à boire, à manger avec les méga, les transports na bakuki, to akuna problème te kote kuna kuna, likambo eza te. Bameilleur fan du monde, babakuka. En tout cas nalova bino, nalela bino lokola nakufa. Ebutu toyambi ye, mais toza aza na stage. Toteste, totala ye mpona bato mosusu mwa oya boye po ba a ake nango boye, epesi babulu yeke. Mais nde toomona ye na stage, ndenge na toolekise na stage, ngai take membre ya jury na côté déjà, on est comme na 3 sur 10. Mwa maleme maleme tokotale, aza nanu. Soki tomoni penaki akomi na 10, sikoyo tokopesa ngwabieri, tokopesa makambo ekosala vraiment bien. Vraiment. Merci beaucoup, oh, merci Elvis Mbappé, to évolué na molo molo. Mais Elvis Mbappé, Elvis Mbappé, lelo yo, tomoni silence total ezo régner kaka pa Mams. Aloba te. Silence. Alanda papa bango. Silence Papa. Total. Nayebisa yo. Osala te na bandeko nde baka na poto, bakutani na ya Gabi, tuna ya Gabi, napesi mbote, ayebi biso bandeko ya Sila. Omoni bato bakoli na bonne éducation, bakoli na famille ya bien, famille ya bien, bayebi Nzambe mpe papa na omona mbongo, bakoli mpe na soki otali mpango basila ya nini ya Bandala, zelo ezalaka te. Sila. Batia bapalais. Sila asala kwanga te na bomona. Ok, nde Bela Bela asala kwanga. Ekubisa ye. Bela Bela mosali kwanga monene. Excès ya kopompe awa. Ba awa. Okokuba. Et puis yango esali eloko ya kunki. Omoni. Baretombe. Omoni akoma. Esali eloko ya kunki. Nga nayebi ye bien. Mais faut asalisa bibia na kunki. Te, fa abongisa mpe, abongisa pusu eza makasi trop. Fa abongisa. Aluka docteur. Banda kala. Abongisa. Aluka soki nani abongisa ye, parce que nayebisa bino, aliaka ngando na bomwana ti. Ezalaka na bangala na baekole mosusu, ezalaka ngando baliaki, eza na baage baliaka à partir ya ba 17 à 18 ans. Ye alia ngando na 14 ans. Donc so olie ngando, poso nunu ezalaka Mais makasi. Bela ndeti faut asala mpe bibia nde mona gommage bibia bamutu. Te, bango il faut basala bibien plus prière mpo Nzambe ayokela bango mawa, mpo omona bato. Tonton, maloba esili, donc merci. Soki otala so omwana mwasi okwa Sila, eya bato mosusu babaka Sila mokolo, oui, tondimi. Tondimi. Mais Bellevie kubuka. Sila koko, Sila. Tondimi. Tondimi. Belvi abota nani? Abota nani? Bagorodo. Kubuka. Kubuka, ok. Ozo comprendre? Sikoyo moto bobenga mokolo alataka barobe, bajupe, babilo. Tala sikoyo na spectacle pasula ya awa pena, donc kote wana kutana na problème te. S'attache ya makasi, balata ngo ye omoneka na barobe oyo ba "Je me sais mes robes, je me sais mes robes, je me sais mes robes". Non, obeti mpe talon, otie mpe mwa jupe moko bien to robe moko, esuki ata awa, epesi mwa nini, otie mpe basac moko bien nde te. Mama ya ba Louis Vuitton wana totikela bango te, wana niveau na bango te, wana niveau na bango te. Ye fazalaka na mutuka nde ekufaka 5 jours, 5 fois na journée. Na mona ye jour mosusu kote ya Kipwanza, ozotindika na binzambe ya lola, moto kote Kipwanza alikoa moto naleki na tala moto oyo oyo babengaka soit disant la patron, mutu 5 fois na journée. Donc ye mo ayebi ye nde ntango nde naa na bandal afona koma kitambo ekufa. Libanga na nsima ya coffre, so esili azwi ekati. Mpe ayekola mécanique, ayebi batuyau d'échappement, babiloko tout, po ozala na mutuka bongo, fo oyeba ya mécanique. Donc mutu moko boye aza na niveau te, mais asala écurie moko boye mpo baya kodénigre motu aza na niveau. So toye ata na niveau d'étude, s'il atanga bien. Bekole bien, atanga bekole bien. So otali kaka tin ya Sila, ocomprendre ke epo chaque ntongo wana omela miliki afaki ya classe. Tala français alobaka mpe, motu mo alingaka problème te, mpe aza orgueilleuse te, donc aevitaka baproblème, alingaka nde makambo te. Donc eza banature ya bana ya bonne vie, ya banature ya bato bakola na losambo. Mo bato bakola na losambo bazalaka bato moko ndeti babangaka makambo, omona moto aoevite problème. Napesa exemple, bato baotala biso, batielanga bacommentaire so na akosa ntongo, midi, pokwa. Omona bato ya Belleville baliboma bakoleka kofinga Sila, ozwi mwana wana aza lokwa makaku yams. Na kangourou demi d'accord. Aoleka na TV, ase permettre koloba ke biso ya bakuke fo tokoma, ye akoma papa na biso. Omona baniveau bamakema. Moto oyo mona akotaka libala na Braza, yo okoma so papa ndeni. Akotaka libala, oui. Akotaka libala epa tonton akufa, pa tonton Yani na rond-point du Fuji, epa tonton Yani ye. Kasi yango ekoma kotraumatiser, kolobaloba ebelebele, comprendre? Donc ça veut dire que aza mpe so auteur ya liwa ya camarade no akufa, Jimmy. Ok. Oh, na piscine. Ye mpe aza so moto abongo, oya andi oloba n'importe quoi, parce mama bango akufa na sida. Azwa mpe temps ya kofanda na baparent te. Donc aza na manque ya affection maternelle na paternelle. Ye yango omoni mino ekoma ebele makasi, elongi molili, ngungi, ozo comprendre? Mbonge na elongi, ozo comprendre? Donc ça veut dire que bayaka wana, s'il a pas la capacité okangisaka bango peti, donc okotisaka bango mpe baprison aussi. A la capacité, relation eza, mbongo eza, mamutu eza, masala yango te, parce que otalaka ke namona Nzambe. Nzambe, Nzambe abi tolinga binemi na biso. Na star, faut baloba, faut bacritiquer, tout, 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 tout. Mais so tali kote ya bana Satana, bela bela. Kokanisaka bato ere nyonso. Kilikili. Donc yaka ta soki akangisi bato, bato bakobanga ya koloba. Mais alors que bato bakoloba na bango kaka neti ngai nayeba basecret netala ebele. Po yo mpe, yo moto osalisaka ye test na Mais biso tozwa ye na Nouvelle Vague. Mama Via napesi mo te, nayebi ye bien, tolala na ye déjà, tolala na ye déjà. Olala na ye? Tolala na ye. Donc olala na Bela? Tolala na ye mpena ti ntongo. Oyoka ndeni ti olalaka na ye bongo? Oyo ozozala nayebi, tolala nde na ensemble quoi, hein? Donc nga alali kote oyo bafifi miel bazulwa kozi po ete ofanda mponga mpe nafanda pa Via, ete ofandaka na ndako ya mama Via. Mama Via bokola bato ebele, comprendre? Neti Bellevie, mama Via mpe na adoptaka ye lokwa mwana ye, ozo comprendre? Donc tovanda, bozali te mosusu à l'époque wana, bathéâtre, bacd, so totala na biso bathéâtre, bacd mo mpe pongi kozwa bino mpo basi bazali na chambre na bango, biso mpe bamibali tozali na chambre. Mama Via ndako monene makasi, mais te salon so tokutani, tolali kaka biso. Mais obwaka mpe miso, oyika babasi alala mabe te, ye ando olinga mingi liputa. Jour mosusu mama Via agangela ye: mais bi toza na bandeko na mibali, tiaka ata sécurité na se. Nayebi te so idene ezalaka nini mpona opengusa bato. Mais sikoyo baparti wana ezali pena excitant te. So ezalaki pena excitant, mais nga déjà na ya yani sepesanga te. Bagéographie, bakubuka, bamingai. O seke bainfection eza, pardon, po mona olala oyika panza okokima. Biso mosusu tokimaka, tokasa ligoro akotisa ndako. Mais nga nayebi basecret na ye, nayebi babiloko. Omoka jour kaka osalaka erreur epa na ngai, tokota ndako yango, tobimi mpe soki nabimisi biloko tu, asambelaka mama Vie nde alobaka te: "Elvis, kosala yango te, Elvis te, atikataka ndeko na yo ate esala." Donc bref, mama na biso Mams Sila Bisalu Bekam azosalela kaka makomi ya Nzambe ya kogarder ka silence. Kogarder silence nde eza teke aza yuma, aobanga nde makomi ya Nzambe. Tala, Sila kobanda okangisa bato mosusu bavivaka bien te, ndeti Yamsa avivaka bien te. Tona baplace ebele tokokanga ye, ye alukaka babar oyo ezalaka ya baaction, batiaka babanderole, tokokangi bien. Ozwi lokola Princesse Lwemba, soki Lwemba Lox solo oyo nga kobeta wana, donc toyebi place tokokangi ye na banganda bagene, tokozwa ye bien. Bakangi ye mpe na koti mpe prison. Ozwi lisusu wana oyo bazalaka mabe, azalaka tutu mikio ya mwasi oyo mabe minene, aza so na sida, oyo kondaka kondaka mwana ngo soki nani wana. Nga atanga bakombo. Komone tokima ngai nga so komone ye na oloba, ozokomona? Donc tokokanga bango, ye okute na base kuna, bakota bapaka juma, nayebi te soko machele, ozo comprendre? Mais sila asala yango, tata oyo bafrère na nga, basere na nga, nakosala yango te. So nakangisi bango, opesa mpasi mpo neti bato loko bafinga neti Prince Lwamba, so bakangi nango olande. Ana famille te. Ozwi lokwa oyo papa na mama basundola, akola chez koko Yams, so bakangi ye na olanda ye. Koko mpe de akufa, motu mpe anda osauve na vie. Tonton Yani akufa déjà, kota kotaka libala, siko nani akosauve ye? Mais sila atalaka kaka te. Bon, na ape star, star faut balobela nga star, faut atala bango kabo e mosuku. So otala bango, azoseka na ye fort. Mpo ayebi ke bakoma bamarche mpe na ye. Vraiment. Merci beaucoup, très cher internaute, très cher fan, ceux qui aiment Tonton Sam, l'artiste de partout de loin. Zamba Lola Pambola. Non, Tonton, moi, dédicace na poto chité. Voilà, mais faut signaler tout ça na salon na biso ya kitoko te cadre ya bien bapesi. Nga sikoyo na opesa vena place penza précisément te parce que biso batala awa omoni banda bana bazala awa okota na ndeni po neti soki okota nabimi ndeya kuna na ya likolo to wana baentre ebele mpe basorti ebele. Donc eza salon bapesaka biso espace orbege, donc eza mpena mosika mpena te, ezaka na Kimbondo wana, Forbege eza na ya na Kimbondo wana. Eza VIP salon mix, femme et homme, mwasi na mobali bakoya bakosala bango. Eza mpe na restaurant moko ya kitoko chez madame Lesiline Ngalula. En tout cas, bambote na nga mpe na levé Sam Coucou le nécessaire, Sam Coucou le nécessaire, Sam Coucou le nécessaire, motema ya mama Aime Coucou. Donc bato to balingaka nga, numéro na nga téléphone ezalaka plus 243 89 51 81 641, plus 241, plus 243 89 51 81 641. Wana numéro na nga, 24 heures sur 24 heures obengi Ngwabiri le Mbape de la presse congolaise, leki ya yaya ngai oyo. Donc sosimbi yaya nga na ye, donc numéro na nga wana. Merci. Vraiment, merci beaucoup, très cher internaute, très cher fan, ceux qui aiment Tonton Sam l'artiste. Commentez la vidéo, partagez, aimez, ça me fera un grand plaisir. Merci à maman Sandrine Bebonga, ma grande sœur chérie que j'aime beaucoup. Merci aussi à Mami Dachou, à Mami Danzungu, Yananga Tongo. Un grand merci à toi, à Dorcas Bolokoko, à Montréal qui était derrière la caméra. On se retrouve très prochainement sur les Amazonités. Bisous, bye. Merci. Ciao.